Depoulet abangi te, alobi bien que non, oza mobali na ye. Je remercie Dieu parce que la plupart des gens balingaka kominimiser bato baotala Depoulet ndenge aza bon akozwa mobali ya bien te, mais sans vous flatter, en tout cas ngai naluli na ngai. Cela na ya mère tosala émission. Kuna mai. Oza mungala, bangala balia fumba balema baza su makasi, bakongo basi badomina. Gaël Neftali, motema ya Frida Masiala. Voilà, d'ailleurs pour Gaël Neftali, la casquette de la presse congolaise, na pesi bino mbote bisika wapi bozwi libaku ya kolanda nga une fois encore de plus na kati ya Eco RDC. Eco RDC bozalaka wana ebele okolanda émission oyo esepelisaka bino, oyo epesaka bino la vie réelle ya baartiste na bino, baartiste comédien oyo olingaka trop. Aussi le lendemain okoki kozwa baartiste musicien. Voilà, je tiens à remercier patron Jean Chibo, merci pour la fidélité, merci pour la confiance, et pourquoi pas aussi à Tchak Fiston Linanga derrière la caméra. Merci la fidélité, merci la confiance, merci l'endurance. Voilà, car il y a Tika. Par contre, je dis un grand merci à celui qui l'appelle Frida Massala, la patronne, la reine mère. Hein? Salutations à eux. Donc, merci à vous, merci aussi à tout le monde. Na oyo bozwi libaku ya kolanda encore bokutani lisusu na émission oyo télé réalité avec notre artiste. Et na sur tozokota déjà tozala bongo na yolo, na yolo tozosala télé réalité na artiste na biso boyebi bien oyo mpe mikolo osala rage makasi. Tozokota déjà, tozokende kozwa ye par na comprendre te, namoni ku déjà na balabala naye te soki ayebi ke tozoya to ndenge nini, mais tokota kaka tozwa ye déjà, tozwa ye déjà ndenge. Excusez papa, bonjour. Bonjour. Vous habitez du quartier? Oui. C'est quelle avenue? Kama. Kama. Ekoyeba tantine mwa afanda koto de poulet asala théâtre. De poulet, bon, nayebi ekofa te. Aza, excusez-moi le terme, aza mwa mokuse boye. Ah oui, artiste, yo nakutani na wana. Ok, merci. Ok. Ozokende panda. Merci, c'est gentil. Azomata boye kasi. Te toyebela na biso problème eza te. Donc comprenez que nous sommes bel et bien dans la ville de Kinshasa, précisément RDC, hein, capitale de Kinshasa. Bomona kaka na bona na loba mpo ezalaka na soki ndenge nini. Donc mama awa Deboule! Ameni! Ye wana heureusement tomikangeli ye. Mama, bonjour. Bino bofandaka esika mona Depoulet, boza bien mama? Ok, toyende mpa na ye. Heureusement balakisi biso awa, sinon tonga tobunga. Mais boyebi ye quand même, boyebi ye quand même. Nga mama lopango na ye. Oye mama lopango na ye, ah bete biso na mwa lisolo. Ndenge nini bovivaka na ye koto? Tofandaka kaka bien. Tofandaka bien. Aza mpe aza na mpe botosi. Aza motosi. Tofandaka mpe na bolingo nyonso. Tofandaka bien. Ok. Toswanaka te, tobundaka te, tofandi na biso nye. Mais mokolo ezali bokoswana na bino? Ah, soki soki asanze. Kwa na ngai te. Soki ye asanze, asanze habitude, ah. Soki asanze te, tokofanda na biso ti lelo ye moko akolemba. Ah. Ok, merci mama. Tosepeli. Pepe. Okala oyo nani wapi? Mais balobi ah, eh. Donc comprenez, on est déjà là. Et tozelaka ye akomaka notre artiste ya télé-réalité na biso ya lelo wana toboti mona bongo na ntango na ye, toza na veni na ye, tozelaka zelaka ye akomaka. Fiston Dinanga, félicitation. Totala kaka yo, opesi biso mpena temps, opesi biso espace, opesi biso makasi. Merci mpe na Nzambe oyo asalaka alembe. Voilà, elle est là, notre artiste de poulet. Donc comprenez que c'est déjà la ville de Kinshasa, hein? Donc bosupporte ville de Kinshasa ndenge ezalaka. Kala mingi te, tokosenga na gouvernement etiela biso baboîte chaque avenue, etiela biso bapirogue. Kala mingi te, naosenga na gouvernement atiela biso bapirogue na chaque avenue, chaque avenue. Bien. Ah. Bien, ngolo ya Nzambe. Tomoni tovigile okwana mosika ndenge ozokimakima kaka, toyebi te tobele. Nandokima te, nandoki place navanda yango, nandoki ezwa nde bambongo ya huile na debisa. Odebisa ba huile? Nabisa huile, teka bamaki, bamaki eza papa ya biso, mesa maki eza kuna. À part théâtre, depuis atekaka, teka bamaki, nadebisa ba huile, etumbaku, mesa yango wana koko na biso moto aotekelaka. Voilà, bon, poso eza ndenge biso toyepa na Moyepana tokoteka, tokota na ndako. Tokota. Ah, voilà, l'artiste nous reçoit chez, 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 chez elle. Donc tozokota kaka, supporte, bosupporte biso. Tobandaka na bino boye ti na suka, tobandaka na bino boye, tobombaka eloko te. Soki tobombi oyo, bato ya chaîne wana babombaka. Soki tosali boye o, bato ya chaîne wana basalaka boye. Donc on est là. Fiston Dinanga, ekamwisa yo te, eza yolo. Pardon, eza makala oyo kasaka toza na Gombe. Bonjour, bonjour. En plein travail, eza problème te, tokotravaille kaka na yo elongo. Bato ebele bamitunaka Depule afandaka wapi. Bato ebele, ah, Depule, Depule. Donc Depule, elle a une maison, elle a une maison. Donc bino okasaka kaka baartiste mosusu bazalaka organise te. Voilà, on est là, toyepa na ye, tosola yango ebele. Tala, mama alobi talakisa biso yango na biti. Bientôt nanga osenga na gouvernement atiela biso bapirogue na chaque avenue. Omoni te mama, chaque avenue mpena pirogue. Kasi te, gouvernement tiela biso chaque avenue bapirogue na baquartier ezalaka inondé. Koko, ah, bonjour. Ah, topesa na mutu te. Tokuta na nzela. Mais obandi mosala okongaka mbongo, eza grave te. Ah, tona bakoli na nga, atia miko, tosololaka sololaka na biso ndeni ndeni. Sentez-moi bien. Likolo ya tournage eza te? Ah, batournage eza nango, eza nango, mais mingi kaka mwa baémission. Batournage eza nango, mais babenganga te. Nayebi te soki depouillanga na fartira na ye te, depouilla na motema mabe te. Tournage nyonso obenga ye, oyo nyonso opesi asala ta non, obenga depouille, otungise ba 10 gag, 12 gag, mais opesi 20 $, opesi mbota makasi, otala boye 15, otala niveau atala, niveau adépouille, dépouille mpenza travail. Toprofite mpe toloba, bino mpe faut comprendre makambo. Faut pas kozalaka trop exigeant na cachet. Moto soki abengi, abombeli eloko, ayebi pourquoi abombeli eloko. Oyebi kende oza boye, ozoloba, oyebi ke non, tournage eza yango, mais baobenga yo te, baobenga yo te parce que ofanda pale otourne te te. Mais soki babengi yo, oyo otourne, ne fût-ce que mwa moke wana ozwi ti okenda na exigence moko boye. Tani ti odéclare ozaki na moto aobenga yo, otourne 12 gag. Vraiment, bambote mingi pa président na nga. Ya Charlie Ngoi papa na nga video mobikisa yo soki wana vraiment mwana malamu. Awezongola wana mpenza mwana malamu, ye kobengisa na tournage, opesa ye bota makasu, atataki atali asepela yango, asepela yango te. Au moins jamais otindele na WhatsApp ke président mami osali eloko te, mpe atopesi ye mbota makasi bongo ya makasu bongo eza mokie, aosepela yango. Obengisa mpe tournage, oya jamais oya akangeli elongi soki président elo opesi ye nga natalaka eloko ya mwana na charge bongo. Tozomona na début biso mwa civite, toye tokuti oyo na palais avenage yo, toyoki meme témoignage libanda. Boyoki bato ya bapeseli babini. Te, bayebi kaka ndenge ozalaka ndeti mabikala na ye te, mama te totouche te me abikala mi te, bongo loswana na ye. Mamunene ngala tozalaka talaka bangala ya bangala kuraka mai etutani. Otouche kota taille, pourquoi? Po balobaka mingi depule azalaka taille ekandaka lokola taille nene. C'est-à-dire? Nayeba te, kaka bino nde bolobaka. Biso tolobaka nini? Tiyamela bino bana Kongo bimisa. Yo mwana Kongo te? Anga bientôt il faut na matati joli bébé azalaka ngai, pourquoi pas ngai? Voilà, yo dépoulé, yo joli bébé. Dépoulé. Il y a une époque, na ye mpe na époque. Eza bon, sikoyo dépoulé que doit frapper. Ah, sikoyo faut s'imposer, hein. Eza bon. Au moins, ce qu'on appelle stratégie bien pour s'imposer. Yanga na bongo, ya na stratégie mama mbongo te. Parce que moni télévision, soki oye kaka trop mbongo, trop mbongo, efina yo. Bametteur en scène na biso mikolo bakoma ataki motu moko aza na visibilité, mais aye koluka makambo na internet, anabenga ye na tia joue, mais na opia eloko te. Parce que oyo oya obandi kodéclare mbongo, prochainement obenga yo te. Là, je profite de saluer Tino Matouza, le grand scénariste. Donc, comment va filmer. Je salue Kevin et Sidney, on a le scénariste. Pourquoi pas aussi Decor, Ilonga. Et Nabote TGB, Bambote Nabino Yango, ya Fifi, Bambote Nabino Yango, on a le scénariste, donc comment va filmer. Donc, c'est ça. Tozonga. Depuis les 11 ans, tokuti, tokuti na mopaya, moyen totouche mpena tokota na. Okuti na mopaya te, mobali na ngai. Ah, ok. Ah, d'accord, bonjour, enchanté. Mobali na ngai, po ebele akasakaki so moto aza koka seki fo aza bala dépoulé. Dépoulé, il faut aloba ti so aza lisino ekangama, il faut aza motu. Moko na koka, pourquoi? Te, bozwa ye defo nini? Omona epana apart kati nazala kanda. Azala kanda, seke tozongela, tosala na moke na papa, tozongela yo, tozozongela abena toyetele vérité. Papa, excuse nga, tia mwa micro po tozosolola. En tout cas, abandi biso mbote, malgré tokota biso topesanaki mbote. Bandeko na biso baolanda yo partout, papa Jean Thibo Tshibwabwa, Eko RDC, babone. Oui, pardon, excusez, koko na Jean Thibo Tshibwabwa. Ah, osutu te? Koko na défoulé ye. Osutu te? Bambote mingi Fadi Katalea osalaka défoulé, amonanaka Fadi Katalela fi chochocho. Ya fi ya chochocho. Osalaka défoulé, azwa contact elela poto monegrame badéfoulé Western Union. Bakobloke oyo, zela, c'est vrai. Babloke te. Bakobloke soki ozongo ebele, bakobloke. Babloke te. Fadi Katalea, bambote mingi, osalaka défoulé, azala bambote Fadi. Voilà, merci. Comprenez que c'est déjà l'ambiance de l'émission. À surtout qui t'en a dit que non, papa Jean Thibaut Thibaut, surtout qui. Merci papa, est-ce que vous pouvez savoir comment on a Comme on a Trésor Eka, donc ma famille Kinyangi, donc Trésor Kinyangi, prénom mingi babengaka Eka. Eka. Trésor Eka, ok. Ah, en tout cas, naza émotionné, naza surpris. Et ya komona yo ndeti nga naza surpris ya komona yo, parce que omoni na vie bato ebele balingaka kominimiser bato. Alors je ne sais pas soki nakotuna mwa deux trois questions, soki kopermettre nga. Ah, oza libre. Ok, merci. Sans stress? Sans stress, on peut toucher partout. Partout. Ok, merci. Tomoni yo awa, nga na kasaki toza ndeko ya défoulé, mais défoulé abangi te, alobi bien que non, oza mobali na ye. Je remercie Dieu, parce que la plupart des gens balinga kominimiser bato, baotala défoulé ndenge aza bon, akozwa mobali ya bien te. Mais sans vous flatter, en tout cas nga na luli na ngai, oza boga, oza nini. Mais question moko mpena mpe eza question moko inutile, mais je ne sais pas quelle était cette motivation là pour approcher des poulets. Bon, des poulets, approcher, je pas dire que non pour aza artiste. Eza na ki artiste. Vie ya ki artiste na ye te, aza mwasi lokola basi nyonso. Aza mwasi lokola basi nyonso. Donc, majorité ya basi ebele omona ye ndenge meme bamise bayembaka mwasi soki amitali kitoko na ye asala lolendo ya kitoko na ye mhm. alors ta sikoyo mpe amona mibali bazolinge mingi yango wana alors bafille tema baomona Excusez, euh, on reçoit Papa Jean Chibou sur le téléphone. Papa Jean Chibou, bonjour. Salut Gaël, comment tu vas Oui papa, ça va. Donc euh, il y, a eu des, il y a eu des salutations euh, à travers la caméra de la part des, des poulets. On a une qui tozwa en direct au recevoir en mbala moko. D'accord. Elle est là, azoyoka yo. Maman de poulet, bonjour maman. Oui, bonjour, bonjour, Coco Nanga, Jean Thibaut Thiboavoa. Papa Malonga, Coco Malonga. Ndenge ni maman na ngai. Bien, bien ka yo nde moto oboyi nyonga papa oboyi nga mpenza. So naotinda ba voice elakisa vie moko répondre te. Eh. Nabeli makasi, nabeli na mabosana. Oh, en tout cas déjà bolimbisi maman, eza vraiment ndenge na ngai te mikolo oyo hein. Nazalaki nanu mwa perturbe puisque eh, mama na ngai awa mpe azalaki mwa mwa malade mama ah, na en tout cas ngai na, na répondaka toujours tuna Gaël aye biso tosololaka to planifiaki déjà na sepeli oyambi biso olambeli biso nini mbongo eza te papa mopesi mbongo te bope mbongo te te olamba nini yo moto ozoyamba biso sikoyo topesa osu mbongo yo moto olambela biso eh, bino ozopesa defule posa bino opesi defule te defule olia ndeni aya eh, koko so opesi defule te defule olia ndeni aza asini nasepela mpo nayebi osolaki bien Voilà, elle est partie, il est parti, désolé, connexion à biso, donc c'est la connexion qui est partie. Hein, c'est pas papa Jean Thibault, bon, elle est partie, la personne. Voilà, en tout cas, euh, merci. En tout cas, je suis très flatté pour Moni. Pour rappeler là, un philosophe euh, Socrate. Socrate pe alaka bazaka bato batuma lokola bino soki tozongi na philosophie fiston oyebi c'est aussi quelqu'un qui a fait aussi les choix comme vous mais juste ka conseil na kopesa yo kanga matoi kanga miso koyoka de part et d'autre te oza na objectif moko ntango approcher des poulets oyebi pourquoi approcher oza na objectif alors luka o atteindre objectif wana jusqu'au bout à part ça il y a d'autres suggestions moi eloko moko koloba nini ya mabe omona déjà pas ya des poulets parce que comportement déjà ndenge ofai na déjà c'est bon non comportement c'est beau par rapport à bon ndenge ezalaka kaka funda ye abanomoni metala ye non ndenge ezalaka na na couple na couple mwa matata ezanga te yango nde mafuta pilipili esalaka no na bolingo mais par rapport à ça na maturité vraiment c'est bon mais comme ndenge eza pana ye incompréhension incompréhension elle est très incompréhensive donc côté kuna nde il faut komema ye na ndenge malembe eloko oyo ozala oexplike omoni eloko boye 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 na place sikoyo arepete façon oyebisi ye akomi otya babiloko moko boye mpo okenda bokota na incompréhension mais justement ke lokola da komesana moto ozo comprendre ye par rapport à makambo oyo il faut nasala boye te il faut nasala boye mpo tokende bien po soki amemi incompréhension nga da na kale kote kuna moyen ya passer eza te donc c'est ça votre relation c'est déjà combien de temps oh to mais 7 mois 7 mois 7 mois déjà eza déjà libala hein? papa Jean papa Jean Tshibo Tshibo oza parrain tala kaka oseka te na masolo oza déjà parrain donc papa ndenge oza bongo en tout cas s'attendre vraiment na baappel de part et d'autre parce que il y a certains gens babombaka barelation na bango ezala mibali ezala basi mais depuis abombi yo te yo mpo obombi ye te donc ondimi oleka mpo si c'était les autres ah te kolekisa nga te oboyi te sepeli oleka donc merci nzambe apambola yo vraiment voilà nasepeli tokontinue na depoule ah depoule depoule ondima te ondima te ndoto ndoto ko mais réalité mais réalité euh. Depoule. Oui. Papa obi oza trop matata. Otala tala oyo olelaka boye te. Oleko c'est un bon bon. Oza bon mobali soki eloko otala tala esi boye. Te nga naloba bana nyonso. Baba azwa makasi tuna oyebisa. Moi ba journaliste mosusu baza wana balulaka mibala bato. Soki na ntango na bakombo na bango awa fiston moto Te kotanga te. Nga aza lokola Koloba bango te. te. Non, omoni soki okutani eloko eza précieux, faut okumisa yango, faut osepela. En tout cas neti nga je suis flatté nasepeli sans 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 te mentir nasepeli makasi. Oui, excuse, euh, pardon. Bato nanga poto. Odécoule osali biso surprise. Faut découler à vivre. Ya joli bebe aza kuna boyebi bavie na ye. Découle mpe aza na kimia malgré akolanda bino kuna mpe foza. Faut boyeba mpe découle azalaka na ndako. Découle aza bana. Depuis aza bobanda kobombe te po bomoni ye banda suki neti bizaka na ye mhm. ala défaut oyo depoule aza nango te ozomona ye nde kuta komibomba ba devant caméra akoboya abima kozala soni jamais apresente nga mwasi na ye mais bomoni ala soni te alobi yango bien mwasi na nga ye mpe mobali na nga ah, trésor ekakiniani ça va ye oyo bolingo dekule ye oyo olota yango na ndoto eh? obi olota yango na ndoto ekomi réalité eh, réalité taka mama dekule eza réalité esala oh, ozoloba be kozokende poto sikoyo otikela na na otike te otike te olingi depoule omema depoule Faut yeba motema depoule mopanzi ya depoule. Ntango ozo depoule eza na mopanzi na. Eza bon. Bosiko sonditi. Mpo nga amema charge te moto amemela nga charge eza ye. Bonditi sonditi ndoko mwana mikili abike no azwa yokela. Ah! Nakokoka te wana vraiment bolimbisi. Eh? Nakokoka te. Ah, Vitaline, toza en pleine émission, olobi nini? Kokota te suka kaka na coin wana kokota te voilà orépondre biso te bosala ndenge nini eh, wana bakokoka te jamais eh. bakokoka te bango ye soki bima hmm. osepela depoule mpo nango depoule na image ah depoule nzoto poile depoule mpenza poso na ye oje moto alala climatiseur nde depoule alala bangungi na molunge ah mais sikoyo nakoka yango te mais sikoyo ye alinga depoule na bangungi alinga depoule na condition wana nyonso hmm. Totambola mpenza na ye ayokani soni te eh, eloko moko esalaka ye te te non non oyo gene eloko te hmm. ozomona siko yo ya biso oya pa intérêt moko okeli kaka depoule tamboli bacote etondi seke il faut nazwa ye ngai na etotome te Donc c'est qu'il faut maîtriser. Ya ya la depoule oteka panga na nguba. Bomona ba image wana. Oyo bomona mesa na nguba depoule te étape ya ya yango wana. Boso pourquoi nazala reconnaissante te jamais nzambe asunga bino maloba oyo elobi etikala po eza te keno lobi mpo baimage ebombamaka eza te keno lobi oyo olobaki yango tosaleli biso pardon eza te keno depoule tosiliki eh, oyamba su ya wili musheni code ya mboka te mpo na toyoki lisusu te te ya wili musheni depoule mpo na liste Deboule faut longola na liste. Te alongolaka te te. Décevoir yo. Te na décevoir. Tala moto abimiseli biso na biso tata même pas. Ya bi monsieur ko ka zua te hein. Fede le quoi hein. L'industriel. Nazwa nazali nzete wana otindaki nazwaki yango hein. Enveloppe ala komba fede le nazwaki. Mais nali biso eya. Talaka depuis. Bambongo wana nyonso ozwaka wana papa amonaka yango. Amonaka bazala ntina yango te. Ye aza lokola mibali wana te. Euh, azo contrôler tous les quatre coins ya totikisaki beti na mbongo otika yo okuta kati mpe polisi okutaki yango mpe otika eza bongo te e surtout bazwa ayebi nga ayebi ayebi mwasi alinga mwasi na baartiste eza bongo eza normal ah en tout cas ndako nazomona mpe depoule azokamwisa ngai ah nzambe nzambe epesa biso pouvoir to promouvoir makambo ebele pesa biso bacapacité Oh, manager okomoni depoule wana manager depoule te naoluka manager naza besoin manager producteur ya kingeli po nayebi nayebi nino kolinga barase odepoule depoule aka nzete moko mpenza ekendaka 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 ata elanga ekaukaa te nde depoule aza. Depuis la frappe à côté, depuis la frappe à côté, depuis la frappe à côté. Ah, boyebi tala dépoulé. Eza boyebi visibilité dépoulé. Mingi aloba eza te bamikumisa te. Botaka nde bino moko bomoni boyokuta. Oteke dépoulé akota atya keti po bamoni ebi atya bote. Eh eh. Nga na makambo te, nga na problème te, dépoulé trop naturel. Sans beauté. Ozwi numéro otali na profil. Omoni dépoulé autrement. Ozwi mitalala na Los Angeles. Eh, Nzambe. Fiston. Omo yo na ekobolukela biso. Ndeni ndeni mosala. Botuni mwana te. Toya wana malembe, toza tosolola, toya malembe. Mwana kute bana. Oke malembe. Boni mosala. Mosala bien. Mosala nini? Mosala nini? Mosala ebele. Osala parce que libanda obiki yango apart théâtre oza na cope no osi osalaka. Oui. Parce que ndenge nini cope wana? Koteka eke tongo malembe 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 malembe. Eke nango malembe malembe yango. Yango nde obandaki liboso ya théâtre? Te. Na banda liboso na banda nga na so otala bavi nga na bandi koteka na age ya 10 ans naloba. Depuis là oteka na age ya 10 ans, aotanga premier primaire, depuis là oteka na école. Tondi oteka bagâteau, bagauffre na esala yango, bagalette. So nateki nateki namoni ekoki 20 dollars, 30 dollars, nde bayebi babengana nga nake na foot. Papa comprena te, amona banda na nde otanga babengana nga te. À la fin du mois nayo biso ya resti kopesanga mbongo boye akabwe. Mais nabota mwana to nabota mwana te, ta sikoyo niva motu ya bongo, motu ya monene oyo eza na qualité. Dépoulé ozolobanga wapi? Motu ya monene etravaille mayele oyo, motu ya bongo mpenza waze koyemba les grands mbote. Non, dépoulé apesi vote. Mr dépoulé. Dépoulé, écoute, dépoulé te. Dépoulé. Je salue Mr. Mr. Google, Mr. Google, tout appelle Mr. Google mbote na mona mbala noko Eclipse mososo l'homme de Fimbu. Kala bito tozoya na yo dépoulé. Maman ya bana boni? Oui, dépoulé aza mama ya bana misato. Mama ya bana misato. Dépoulé aza mama ya bana misato. Dépoulé abotami na famille ya combien de personnes? Oui, dépoulé abotami na famille ya 4 personnes. 4 personnes. 3 filles, garçon moko. Dépoulé aza quantième? Dépoulé aza troisième. Troisième. Oui. Donc après yo mwasi liboso, mobali, mwasi, mwasi nga moko na nsima nanga mwasi. Voilà, dépoulé, nalingi tokota mwa moke na profondeur. On peut aller tokota, tout toucher partout. Ah, eza problème te. Sans stress. Oh. Là, je profite de saluer Gingombe. Gingombe, kotanga makambo nakoma kosomba sans stress mpona saluaka boni boyeko. Voilà, Nzambe epesa biso makasi to promouvoir to banda émission mpo tosukisa émission. Dépoulé, bokutami 4, yo na bandeko na yo, ressemblance eza na nini? Bokokana, bokokana? Tokokana so otali oponi leki na nga po auti ozala déjà wakei. Oui, auti ozala awa. Oui, napesi merci, napesi merci Sarah Lulandu na États-Unis, hein? Maman, émission mona eza direct, petite sœur déjà auti otika obayo odépoule, namoni message na WhatsApp te, hein? Tapesi na mbala moko omona, hein? Namoni 50 ono otindaki 5 na 0. Sarah Lulandu alela dépoule na bango yo moko tina otikela so dépoule, dépoule kaka alinga mbongo bien. Sarah Lulandu na États-Unis. Sarah Lulandu. Na États-Unis. Grande sœur ya Nathalie. Hein? Magali, pardon, Magali, Magali. Magali, grande sœur no dépoulé. Sarah Lulandu, nayebi ndenge ozalaka bongo, ozalaka na esprit ya division te. Ndenge osali epai ya dépoulé. Ndeko na mobali. Abi dépoulé aza mokuse, fo okile maka makasi. Aza mokuse, nga mpe na molai. Te, abi yo eza makasi oloka. Mpe na mpe maka makasi. Abi dépoulé malgré aza mobali, biso toyota mobali ya dépoulé te, toyota be artiste biso dépoulé po te bafani na ye. Nga mpe akokoma fani na nga. Ah, okoka te. Oloba. Est ce que batalent dépoulé aza yo okoka? Oloba. Mosala dépoulé asala yo. Oloba, oza na maloba. Artiste te ya bongo. Orappeler nga mena joli bébé à l'époque. Ah, ya joli, ah, ya joli, on regrette, il passe à la Tozonga nanu. Moi oyo eza te. Obi bandeko no baza 4? Oui. Mobali mibale. Trois filles, trois, trois filles, garçon moko. Mais boza na baressemblance. Papa, mama baza en vie? Papa na mama, je suis na bomona na video. Papa na nga bokungu yoma le guide bili le mbinga zo mobali ya mpinga otali papa so otali obi oyo papa depoule po omona elongi ya omona ezaki nga bileko omona epa na biso so otalaki yango omona papa mhm. otali mpe mama mama na biso tellement basala 38 toclôture émission kuna fo tokende komona baparent mama mama nanga tellement basali 38 ans papa basali koya kokoka soko mpona papa bakomi mama nanga aza enfi papa azali deja bomonaki papa depoule bomonaki mama depoule bomonaki euh, mwana depoule wana ya mibale mibale basalaki kwiti euh, bivent na swapet peni baya mibali mibali euh, papa na bango ye sikoyo oyo depoule apresente bino. Voilà, merci. Moi, tozonga mpena sukuni na te toya koto oyo ntango tozoya otuni biso olobi bato na aveni bazalaki fi wana ya mokuse. Pourquoi êtes-vous complexé de ta taille? Wana eza yango adresse napesaki elokwa mpo oyeba depoule, il faut beta mingi ya beaucoup na Facebook. Omona mpe fille moko boye te mpo ani nalobi ko ezali naloba mbalaka osilika kokaa te naloba il fallait pas, fallait pas. Omona bataille moko mwana depoule azalaka bokenda depoule asila makambo te, makambo tala depoule posusa depoule eza amata avion so depoule amati avion ndale depoule avion nde azalaki. Eza moni komata avion eza kaka foza na détermination na espoir. Eza bon mpo nasambela makasi. Voilà, so ozolika kiloko fo nasala yango, ekofinir par kokokisama. Tomélangeaka kisi te. Nga ya mokaya, oyebi mokaya eya na Tshiluba. Oza koloni. Pui naza mongo moluba, me nayoka mwa ndambo Tshiluba. So tili koko naza cibo cibwa bayeso koko na ngala. Wana bino ya betu na betu. Bayeso moluba bokunguka ebile. Mais moi Tshiluba ebimaka mwa moke moke. Nayokaka me naloba su te mpona nza koloba tema bapapa basala déclaration ofanda mama moto babokolaka mwa ndambo kaka baluba balingo balingala te balobisa bana bango ciba nabe te nga na mongo naye bamongo basiliki. Bovivana mwa mwasi ndenge nini oyo maloba ebele ebele ebele? Pesalaka. Alobaka te. Obi alobaka te, bazalaka mokuse. Ye atali yo kaka miso, comprendre okimi. Ye akanda mokuse, ye sikoyo po comprendre. Mais abetanga te, kaka alinga abetanga mpo kobeta ye osala bolingo bien. Ah papa, kokisa posa mama ko mombata makambo oza trop amoureuse hein. Kaka déclare mombata esala mwelekeleke. Makasi makasi, depuis aleki na bolingo makasi. Aya biso eza ndenge azolata mikuse po mama na ngai, mama Rachel Tate, mama excuse mpe na biso tolonga na bosani. Mama alingaka naloba bongo te. Mama osalaka oleki na bato mpe baza bakutomoni kembe oleki. Mama alingaka te naloba mokuse boye, balingaka te vraiment. Bolimbisanga bato na poto, bamangali, bajasmine, mama nanga, mama Nadine, bamama Odile, oyi bolimbisanga, pardon, bolimbisanga. Oyebi pourquoi olobaka la taille ne fait pas l'homme? Oui. Parce que ntango ozongi na osala nga aza mokuse, ngai ya boye tusa ya boye tusa, la taille ne fait pas l'homme. Kolingaka kose sous-estime te vi taille na yo na motu na yo, faut tiake je suis grande. Yango monene. Yango na senga wana libre déplose oza baémission no ozo répété kaka na boye na mokuse boye to bloqué. Yango na senga olibisi obloqué nga te. Chance ka bosengi bolimbisi. Omoni, si tu n'étais pas sûr de toi, je ne pense pas que olinga olingana na tonton, parce que omona otaka nga. Wana eza mystère ya Nzambe, ya mama Nzambe. Eza mama Nzambe nde moto atindaki, eza ye te. Mpo Nzambe esalinga asala ata bato mokili te, ye asala ekabisa mokili. Poso otali parmi basi batonda, otali mibali na bango, me ya depoule nzee moto apakola mie. Betana lisolo kutani na papa ezalaka nde nini? Kokutana na mobali ezalaka par réseaux sociaux to bokutana mpe na farafara? Eza na Facebook te, eza pete kiyobo te. Alaleloko bango bien, atangi bamoto sandenge oki te. Alinganga na mesa na oteka na nga mpe sali te, alinga sali te, etielanga nguba na ye, natili ye nguba, aotalanga miso ya pembeni. Esena botalaka boye bolinga ndenge suka. Eh, bon ya mama Nzambe. Eh. Atala biso pene. Abandi lisolo. Abanda lisolo te yango ozalaka nde. Na répondaki nga nazalaka nde kana botete nga nde. Asekeli esili. Alekubaki elobi na opeka koma bitidi kanda mo tisa nde tokomi na divorce. Parce que yo moko se posaki des questions te ntango omoni so obela tonton azo déranger nga. Ah, omitunaki ba question te. Namitunaki ba question te mpo na lasi na Nzambe nanga. Lasi na Nzambe akelaka. Yango moto soki olanda moto mosusu par mpo na intérêt moko boye. Na réflexion na ye mpo eloko alobi na wana c'est très très importante. Yango na se souvenir mango na philosophe na biso. Ye alataka na intérêt moko te. Osala nga na intérêt na totala na ye na ebanda suki neti nzaka. Alinga boza ba image ya depula oteka manga na nguba bomona yango. Est-ce que façon na yango ya pateli na mesa pousse pe mutu kwa ngai. Voilà, toleka un peu étape wana ezalaki kaka mwa parenthèse tofungolaki tobetana mwa lisolo ya théâtre parce que kala mingi te tokoka to mosala te tokokende kotika yo place okende kosenga bandeko na yo parce que toza na mwa mwa quelques heures ntango osimpose na théâtre ebanda na ndenge nini ntango oye mpe na théâtre oyaka na ndenge nini nani ayaka na yo to yo moko oyaka Depoule moto amema depoule te papa na nga amema depoule te mama na nga amema ebanda na ba théâtre te ebanda nanu ke depoule na depoule abotami depoule atangi depoule ataleke naza diplômé en commercial mpe dans sa sous commerce ta niveau ta niveau ya motu motu azwi diplôme ya commercial eza 62 pourcent mpe en plus en sa sous commerce abanda commerce na age nini ya 10 ans. L'expérience eza déjà. La première mais tala niveau moko loba eza te. Oui oui, epule liboso eloko epusanga na théâtre elai na banini na baklasse nanga tititi natali race nanga omona omona ti otambola nzaba biso barase na mino bazwa biloko na baboutique na bani bawara barase na mino baenda na bazambi kuna nga natali ah so donc nafingi te bolimbisa esalaka mpasi esalaka mpasi meme petit sœur nanga Suzy bamboti mpasi azali auti koya kutu awa azali biso totambola na biso mona akangi saki na ka nga nde eza bagenre na biso mo oyebi moto okoya biso otambola nango okutani nanga nasengi yo okopesa mosusu mpe yango oza ndoki to nini mais nga sikoyo naopesa baoyo baza lokola nga mpe baoyo baza lokola nga te oyo baza na se nanga bolimbisi opo moto abeta makolo koka meme naza so naotambola victoire et surtout so naoke tournage omoi akatala makolo avandi na mwana mwana na ye na 2000 francs na tipesi soki oyebisanga pourquoi pas nzambe apambola depoule te ozomona napesaka nakabaka soki natali race na nga mpo nazala mwa valeur nakende papa nga moto atambwisa nga te nakende na babureau na biso ya affaire sociale nakotisi bafoto passeport nasalisi bamikanda yanga bamikanda ya personne ya handicap na kata mpe braza felero kati braza mpe bofutaka eloko te kata ya depoule boye ekotisi esili nakoti mpe pena mpe tomati esili depoule mikanda na ezoloba tala sikoyo eloko bo grâce nzambe apesaka ozomona papa na ngai alakaki lakisi mikanda ke tala mikanda aka mwa démarche ya bongo na nga moko kala tete yango nga moko donc ça renseigné te nakenda comité mpo nazwa eloko babengaka bazosala te kende boye kende boye kende boye kende boye la namoni yango esili apres natali race na nga oyo mpo ezwa valeur mpo ezwa valeur su makasi fo nazala nde namoni ke naoteka te mais mpo mpenza nazala boye yango nakota ya ba théâtre po depoula yebana nga moko eza motu mokoréféré kaka na bandeko bajoli bébé. Voilà, joli bébé la natali la azali danseuse natali nga bite eseki nga mpe frère surtout eloko ebande kopesa nga susu ebele su na motu oyo bazota bakati naomona barace na biso ya bana basi na mibali bacuisinière na bacuisinière yango ayeba olamba ata mpe na natala yango na youtube mingi nde natanga donc pourquoi pas mpe ngai so nga mpe nakota makambo depuis la banda théâtre na 2014 akangi yango mpe porte te depuis la bandi théâtre na 2014 epa nani wana oui nabandaki epa Oui, bon, président na ngai Zulu de Boss, akoma les policiers à partir des groupes. Ale mutu so ape abimisi nga susu na mama net. Koko pinto oloma nyama l'homme qui a mis l'eau dans toilette. Oui, dépoulé yo apesi ba mbote. Pe bato pesi ba foule dépoulé to ba gag. Hein? Otala boye. Otala boye. Otala boye dépoulé barman, otala boye dépoulé abote bala bato otala boye. Théâtre dépoulé amema yango lokola solo. Okolo bolingo. Odi ya Charlie Ngongi vie de loin bambote no mwana odepoule yo mo sifa mobikisi bambote no yeyo oye nada bambote no yeyo. Donc ce qu'il faut retenir que Dépoulé, oui, Fadi aza, aza trop amoureuse. Donc Dépoulé aza trop amoureuse. Surtout na ba difficulté moko bolingo ezo compliqué yo. Benga. Ya Dépoulé apesa ba conseil. En plus, ah apesa ba ah aza na conseil lo mosusu te. Bon mobali ne mokuta mimba. Mobali aza déjà. Akimanga kuna nda. Oh mwasi no sizo mutu. Mais eza te miss pardon hein. Ote tonton pesa biso numéro tokosola coulisse te pardon. Bongo te na boyi na boyi kopesa numéro na ye. Soki abeli osola te mpona beauté na ye benga depoule osola na ye. Yo wana exposé. Benga depoule osola na ye. Exposé te. Soki exposé nga baza pesa contact. Olingi eloko wana te basa poto omona mone pa. Na beauté nde boza teti nde boye. Na luye. Ebo siko bango. Ekomo te pardon. Na groupe wana otangi komona ya président akoma policier olongwaka avant apanza groupe to ata bapanzi groupe olongwe. Nalongwa avant. Olongwa avant ah chance. Osuni banga memo armé. Nalongwa avant eza te ke nalongwa mpo boye te. Wala ya wala nakoma na zemi nakoma ya kolemba. Natali natali kaka ah déplé la zemi. Mais image ya déplé bozwa mpe déplé la zemi. Imaginez sur. Ouais, eza il faut mema déplé na poto. Mpo ozwaka image ya déplé la zemi. Oyo oluka mpenza kamere epanzana. Wana taxe. Ah, taxe toyesa ekofuta yango. Bon, avec passage tu tu vois tout est possible hein, dans ma taxe. JT tasola bien, tout est possible. Ayi ayi tasola bien. Comment on a appelé sola bien? Asola bien dépoulé yo. Okoko na. Bandeko na yo ba recevaki yo ndenge nini ntango bamonaki yo dépoulé oye na théâtre? C'était comment? Explique-moi. Bandeko na wani? Bandeko na ba artiste, ba comédien oyo ozwaka na oyo boza na bango vraiment vraiment. Ntango oye pour la première fois kojouer Nzonzing. Parce que vous se rappeler lisusu. Non, se rappeler. Ezalaki ndenge nini? Bazotala po eza na ba race na biso lisusu yango otanga bakombo te bakokaka te. Nakenda na groupe moko natali façon bao répéter natali moninga na race lokola nga azomiyoka soni po amibimisa oyo azali. Ezalaki ndenge nini? Oui, nga place ya bongo nakoka kojouer te. So namoni na ye kutu namoni na ye place wana namoni lipasa na nga nasepelaka. Mais il faut tobetaka mpenza ti président ya video azala so ojouer na ye mpenza abwaki boye improvise boye obwaki boye okokana. Soki yo lere omatio boye mpe fo mata. Yo nga na omatio yo ozokitaka omona te ke maboko ebukaka makolo. Eza bien te. Oyebisa est-ce que kilo bongo na vanda kala mema yango? Jamais. Mais bandeko na yo bayambaki yo bien? Bayambaki nga très bien. Bayambaki nga bien. Na ba groupe oyo na travailla bayambanga bien. Bakataka nayebaki te. Bango bakataka ke lokola Pepe Kala kufa seke succès ba race na biso esila. Bakatisa bongo. Sikoyo bayambi déployer na groupe batayambi ah le temps passé ne revient plus. Bango tala bango déjà eleka. Bayo tala mpenza boye président akoma scénario. Papa papa ekutaki émission moko ezeleka wana. Ale dépouler yaka tiakiti. Bataka dépouler apeseli pa image ebwakami. Ole bana obenga président bango commandé président kende oluka biso dépouler. Voilà. Donc apparition nyonso wana. Nyonso. Ale mambo esali. Ale sikoyo image vraiment naka dépoulé. Malgré boye tourner 10 personnes, 30 personnes. Baotaka dépoulé. Pour nga so na jouer na mibwakaka nyonso na za. Donc déjà ce qu'il faut savoir dépoulé ndoza bongo tu as l'art en toi. Yo moko oza art. Déjà ntango obi keno bozwe 10 bato baotala kaka yo. C'est-à-dire baotala art oyo eza yo, baotala art oyo eza kati na yo. Eza bon. Donc oza mutu moko il faut s'imposer. Eza bon. Tika espace te. Soki osimpose makasi, oyebi kolongola bato ebele. Soki osimpose mpena makasi, bato ebele bafanda wana, bafanda parce que basimposaki. Maintenant, ntango oye okutani na bandeko na yo, bakela ba DJ, ezalaki ndenge nini? Parce que rien n'empêche que déjà ozwa na bango mokolo bokutanaka, ezalaka ndenge? Ah, na jour na nkela, na jour na nkela, oui, mobali wa mokuse, bambote donc place ozali baye opota yango buzoba. Mobali wa mokuse, nkela ya ngali, bambote parce que ozali DJ to bajoua na ye te, na bavérité na bajoua na ye te. Mais quand même omonaka ye? Namona ye, tokutalaka, tosololaka. Maintenant bozwa te? Ola depule nasala casting moko boye papi la chaîne. Ah, chaîne depule la chaîne te. Ah, depule mawa, depule tala mosala. Kokino bongo te, moi soki okina Okemotembela peseli. Te, kokino yango chaîne te, kokino kotana te, soki ekotana Obangi? Te, nabangi te. So depule azwi chaîne, bosali. Non. Ozanga depule. Te, omoni bato bango basala lokola soki aza na chaîne YouTube. Soki akomi mpenza asili mpo toya maboko. Non, vomi ezala na ngai, nayebi ya na bato babanda théâtre kala. So eseke nafungola chaîne, aboyaka, mais aza akosala na ye, akozwa mbongo. Donc conseil nga mpe na opesa, ozala na bongo oyela na chaîne te. Nayoki conseil, ekosema matoi. Ozoluka manager, nayebi ke manager omona na kala mingi te. Naoluka manager, manager boyoko. Manager omona. Otalaka travers depuis azalaka depuis azosala documentaire, mais manager aza te. Tayo Edmond akufa, ah, que son âme repose en paix. Edmond akufa, mais tayo Edmond akufa, soyika la vie est belle. Nalinga moto yango, il faut nalinga pakata mbango, natala video ya mobali nanga akufa omwa etikola na posa, ozomba sikoyo depule. Apparemment nde oza na baidée ebele, bavision. Par exemple ndeti baidée ezali, baprojet eza nini? Baprojet na yo mpena oyo makambo etali art eza nini? Eza eke moi, pourquoi pas toalela manager po manager abimi ali depule, apanzi motu. So manager ka pa depule ngai yo producteur na ndimi mpenza na sponsorisation na nyonso aesili. Bacondition eza? Wana bobake depule asimbi. Tomilobela ngo déjà, bacondition eza nini? Nalobi dia manager ngai. Aya kaka aya sikoyo na manager, condition eza ndenge nini? Po motu akotala bataka, mais ntango oyika condition a eza boye, eza boye boye, mosu akoyani facilement. Aya tosolo. Mais nazokanga mpasi ka po Keni manager wana balikela te po te abeta mbala coup d'état. Non, coup d'état te, omoni biso. Ti motema boye. Te, nazokoyede po ako manager akozomaka mefungwami fungwami. Ate abaki depule lokola zuwa nakoki mposa nako nako sponsoriser, nako produire ye te ya basi te. Ozalaka pourquoi mpona mobali? Mosusu baoya na stratégie. Naolobaka mobali obenga mpe na interdit bama basi. Nayebi biso elongo, mosusu baoya na stratégie, ataki mpo ozwa mobali nofa par yo, aye na yo manager oyo mpona Yo kasi oluki ozwa yo okokalo te. Mais faut ozalaka. Okoka te oyo afa alali nao mpena areleve katali oyo moko kaka Emilia kaka moto abengaka Emilia, nga abengaka ye pai, nabengaka ye Trésor te, pai obe papa. Ngoro des poules amoureuses. Trop love. Bon, depuis ya sika nini oyo oye nango na théâtre? Parce que kojouer déjà ezala déjà, yo mpe okuta kojouer. Ya sika nini oyo oye nango na monde ya théâtre? Naza na besoin, eloko etikali vraiment ezalaka monument nanga, documentaire. Documentaire. Ya documentaire oyo peut-être etika mpe ya monument na nga, documentaire po mpe ya documentaire ya solo mpenza, vie ya depule nyonso oyo mobali asalaka bana na ye, nde depule azalaka na bana na ye, nde depule asokolaka bana na ye, nde depule alekaka bana na ye. Baza te, mosusu aza na congé, mosusu aza na classe. Nde depule azalaka bana ye, nde depule akendaka wenze, ozomona. Konga nde nalabima na mai te, makolo na ngai ye nabenga ye voiture nanga, mobali na ngai ye azalaka na poa te. Wana liko mobali azalaka na ye, azalaka mobali nanga te, komba kasi te, kaka na ye. Ozala bino mibale te, komba kasi te, komba kasi te, personne te oresasndamino koma ye wana kasi ka bino mibale. Azalaka na poa te, apart nde na bala fufu esili. Ok. Eh bon. Oh. Okomo regretter faut nazala mwasi ya boye. Okomo monter coup d'état. Okomo regretter faut nazala. Oya mwasi na yo kasi wa pamba. Frida Masiala la patronne. Donc comprenez, donc t'es Frida Masiala déjà. Frida Masiala, je t'aime beaucoup chérie donc Oui, c'est vrai que la mbote mingi, depuis la pesa mbote. Oka zuwa te. O depule la samba la bisu bote. Ya. Depule na ndenge na ya ya. Ya ya. Ya mbala osika. Ya kali. Depule tokende na biso tokende kotika mpo banda okekongola banyama ti. Omoni biso ozongi tokontinue kaka nzela ensemble. Tokende tokende. Tozonga. Okonga nyongo na nga après. Tozongi na biso toluka nde toshika. Gaël Neftali motema ya Frida Masiala écoute Simplice Chance Nathalie Kitoko Bibish Shibida Titani la Simplice azoyemba lelo e santima ya nzoto na ngai ya bolingo toyokanaki na ye badouleur Sino Matuza Kayele Neftali motema ya Frida Masiala e la patrona o Abikayele Neftali yemie Nomi Moka Yele Neftali Masiala na ngai ya Enoke Bazonga bolingo ezalaki nango nde bato mibale balingani eza de Jeremi Jokosule na ngai Emelina bebe Jean Mama Charlotte Muyala ayebi kobota abotaka yele na demarche na ye Jefte Mama Brigitte Masiala abota Frida Masiala ayebi kobota Frida demarche na ye lokola brasoreke kitoko ya Frida lokola lilala tika Simplice azoyemba lelo Merci molingo na yo na ye nde toyokanaki yango perfection tika ngai nazoyemba vraiment Enga yawa bolingo ndesade ya misato akota te Gayele na Frida lelo bakokisi mokano ya nzakomba ye mabalani bakomi moto moko Simplice nazoyemba ngai yawa medalame bato mibale basangani bakomi nde moto moko e ata bafiltre basali te na lumière bato nyonso baya kobamona Neftali na Frida e que Dieu vous bénisse Nzambe apambola bino papa roke na ngai bolingo ya motema aya wana suyemba santima ya nzoto na yo melina bebe bolingo yanga na ye toyokanaki o santima ya biso mibale nde toyebanaki banga douleur na bastress louange batembo zonga Gayele Neftali lelo yakokisi mokano ya kana ya nzakomba ye Nzambe aloba bato mibale balingani bakomi desade bamelanaki na bango makila te kasi eza na ngalia ya familiale Près de toi tout revient. Permets-moi de savoir. savourer le bonheur inattendu d'être aimé. Ah, mama mimi badisaba e papa diansa ya mama nicole nzumba e noko françois ya mama omba e tantine anuarit mama Ekutani te fongwani. Oza mungala, bangala balia fumba, balema baza su makasi, bakongo basi badomina. Ndeyo mobise na ngai ye Ben Benedite Loyanga. Marisilo ya Daniel Esilu. Gaël Neftali, motema ya Frida Masiala. Écoute Simplice Chance, Nathalie Kitoko, Bibish Shibida, Titani La Simplice azoyemba lelo e sentima ya nzoto na ngai ya bolingo toyokanaki na ye badouleur. Sino Matuza. Kayele neftalingalpo motema ya Frida Masiala e la patrona o Abikayele Neftali yemie. Nomi Moka. Yele Neftali Masiala na ngai ya Enoke Bazonga. Bolingo ezalaki nango nde bato mibale balingani ete de Jeremi Jokosule na ngai ye Emelina bebe. Jean. Mama Charlotte Moyala e ayebi kobota e abotaka yele na demarche na ye. Jefte. Mama Brigitte Masiala abota Frida Masiala ayebi kobota e Frida demarche na ye lokola brasoreke. Kitoko ya Frida lokola lilala e. Tika Simplice azoyemba lelo e eh, ah. Persi molingo na yo na ye nde toyokanaki yango bafection. Tika ngai nazoyemba vraiment. Eh, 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 ah, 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 ah. Enga yawa bolingo ndesade ya misato akota te. Gayele na Frida lelo bakokisi mokano ya nzakomba ye. Mabalani bakomi moto moko. Simplice nazoyemba ngai awa medalame bato mibale basangani bakomi nde moto moko e. Ata bafiltre basali te na lumiere bato nyonso baya kobamona Neftali na Frida e. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Papa Roke na ngai ye. Bolingo ya motema oya wana suyemba e. Santima ya nzoto na yo Melina bebe. Bolingo yanga na ye toyokanaki o santima ya biso mibale nde toyebanaki banga douleur na bastress louange batembo zonga ah, gayele neftali lelo yakokisi mokano ya kana ya nsakomba e nzambe aloba bato mibale balingani bakomi desade bamelanaki na bango makila te kasi eza na ngambe ya familiale. Près de toi tout revient. Permets-moi de savourer le bonheur inentendu d'être aimé. Ah, Maman Mimi Badisaba e Papa Diansa ya Mama Nicole Nzumba e Noko François ya Mama Omba e Tantine Anuarit Mama Nadia se Lomanika e, e, e. Ah, Gayele Neftali lelo balingani na bango bakomi nde moto moko na Frida Masiala e ya Davina Bayekula ya Maki Mapia Lipasa Junior Putu Chuchu Rit hey, Liziba Noko Kelo Noko Jolie ya Mama Niclette Papa Ose ya Mama Niclette Tantine Yola Tantine Mireille na ngai ya Koko Serafine Koko Jeannette Noko Tonton ya Mama Timba E la la ala ale oh eh ah Chantal Doula Ndeyo mobise na ngai ye Ben Benedite Loyanga Marie Silo ya Daniel Esilo eh. Voilà, tozongi mpo toclôturer. Bouti komona ndenge totamboli na ndeko auti kokongola baniongo. Mama moko tozodéclare koki etikeli uli. Ah papa, boye bato so balingi betisa baku osomba bidon 25 litre ya 78 500 aza moto olongola oti awa olia déjà. Osombaka bidon moko? Tosomba bidon moko boyo asali. Fond eza moke. Nalobi yango bien, nasala yango mpo nakozela ye papa fin du mois te. Bidon ya bidon 25 eza 70 combien? Eza 78 500. 78, totala lokola 80 000. 80 000 eza na valeur ya 40 $. Soso oza besoin dépouler azo ba 3 bidon ba 4 bidon. Donc je profite de lancer cet message na bandeko nyonso bozolanda biso, bosepelaka na dépoulé. Nayebi ke nde tosalaka baémission, eza na bato mosusu basepelisaka bino na émission, eza mpe na bato mosusu bapesaka bino mpasi na émission. Ndeko aza wana déjà, boyoki asalaka. Apa wana maki mpe eza epa na biso epa. Na part théâtre. Mesa maki nanga. Azodébrouille, akosala mombongo na ye, akotalela papa te. Donc yo moto oza touché place ozwami, parce que même Bible elobi kabola bozwi na moto ate yo liloba. Baartiste na biso bateyaka biso liloba à travers ya baœuvre na bango. Yo moto place ozali ekoza touché à travers cette émission, ndeko aopesa numéro ya téléphone na ye, ni par moi, ni par fiston, ni par papa Jean Chibo Chiboboa, mais direct. Bidon ya 25 litres, c'est 40, 40 $. Fiston, pardon, so moko kotomba bidon eza opesa nga. Eza mai. Eza na mai. Oyo eza mai, otiaka mai. Eza na mai, okozwa ngo insert. Ozwa insert. Bidon ya 25 litres, c'est 40 000 francs, bon pardon, 40 $. Na franc na biso awa c'est 78 000, c'est 40 dollars 80 000. Ndeko, merci papa. Bidon ya 25 litres yango. Oyo eza na mai parce que marchandise eza sous te. Etikali kaka oyo ya moke wana. Zwa yango image. Fiston zwa insert ya bidon ya litre. Alors nde eza wana. Zwa kaka nde eza wana omona ke non place déjà dépôt ezalaka eloko eza sous te. Donc toke directement na cadre ya SOS mais vraiment pas tellement. Ndeko aza na besoin ba soutien na bino. Bidon oyo ya 25 litres oyo eza 40 dollars. Nayebi ke mama papa place ozali 40 dollars c'est rien pour toi. Soki olongoli 40 dollars na compte na eza lokola olongoli 100 francs na 100 dollars donc rien ne bouge. Zala na souci ya ndeko. Komona une fille pareille courageuse sans, sans stress sans honte azo se débrouiller. Soki oza na motema kosunga pourquoi pas kosunga ye. Soki oza na motema mawa pourquoi pas koaider ye. Abeti lisolo comment elle s'est fait scolariser. Abeti lisolo quand est-ce qu'abandi koteka avec de petites fonds. Mais bosunga ye. Soki aza mpe na oyo ata 6, 7, 8, 10 lobi abeta lisolo bato batombola nga na commerce oyo eza papa Kingani. Bato bamata nga na mombongo oyo eza papa Jean Tshibo. Bato batombola nga boye eza Kati. Bato basala nga boye eza nani Chantal Monga. Donc eza pe bénédiction de votre part. J'appelle ndenge ko okenda kotia dîme na église, ndenge okenda kotia offrande na église, même Bible elobi yango, aider c'est prêter na Nzambe. Donc ntango opesi osungi odefisi Nzambe. Bosunga Dépouillé. Dépouillé. Numéro de téléphone. Oui, numéro de téléphone, code, oui, Mouchedi. Oui, plus 243, 85, 51, 25, 74, 7 dans ce cas. Plus 243, 85, 51, 25, 74, 7 dans ce cas. WhatsApp. Il y a quoi là? Donc, so oza Obengi WhatsApp dans l'air, to connecté là ouvert. Ba identité na ye nyonso aotindela yo. Mais comprenez que nabandaki émission mwa likolo avec l'ambiance, mais nakomi na suka. Nayoki mpena mwa mawa. Oza besoin oyeba pourquoi nayoki mawa. Le numéro est là. Tosunga ba oyo baza na mposa tosunga bango. Towelisa te kopesa na baye bakata na maboko bafandi. Towelisa te kopesa bato baza na makolo mibale, maboko mibale, ma mifandisi. Mais toyede na bato oyo baza na makasi ya kosala, baza na makasi ya koluka. Papa Jean Tshibo. Tantine Kati. Salanga ndenge toyokanaki. Po nayoki pasi. Salaka nde toyokanaki. Bandeko, je vous appelle à l'aide. L'artiste reste dans le quartier ou dans l'avenue où il y a l'inondation. Botala, l'artiste ndenge azali, vie ya avenue azofanda inondation. Botala ka image ndenge ezali. Bosala likambo oyo eza pati, to mettre main biso nyonso na kati. L'artiste habite dans une maison où il n'y a pas la télévision. Il n'y a pas une radio. Comment il va se distraire? De poulet. Nayebi te soki nakosi. Okosi te oyo olobi ya wana. Nga makambo na nyonso vie na nga eza réalité. Réalité eza réel. Kale bomoni ndako. Ba mama oyo ozalaka na motema mawa ya ko ko aménager ba ndako ya ba artiste. De poulet, c'est une artiste. C'est une star. Conteneur eza eloko te mpo na bino. So azwi mwa canapé ya, ya cuir, mwa plasma Netflix na kati, mwa split. Bosala artiste na bino na image oyo bino bolingi azalela. Merci, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était la Gallo pour Israël Neftali, la casquette de la presse congolaise. Avec bon, on a une émission télé-réalité avec votre artiste Dépoulet, Décabo, tout le monde du début jusqu'à la fin. Et je suis arrivé à la fin de notre émission. On appelle merci à Fiston Dinanga. Merci à Frida Massiala, la patronne. Merci à toutes les abonnés de Eco RDC. Merci, merci, merci na papa. Parce que ondimi koyamba biso, merci mpe na Lipule. Oui, merci. Fiston Lobi. Merci na ba abonnés nyonso ya Eco RDC. Bisous, bye.